Skiri, Mr. H, salutations à tout le monde. Skiri, Fuego, Mr. H. Skiri, Fuego, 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 section brasa. Pop, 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 pop. Aganda Mintegi, Nako Brasi, Baba Bentegi, Nako Brasi, Nina Bentegi, Nako Brasi, Mami Dantegi, Nako Brasi. Oh, Nako Brasi, Yaka Tosala Basebe, Nako Brasi. Oh, Nako Brasi, Tosala Basebe, Nako Brasi. Oh, la coba, Aganda Mintegi, Nako Baba Bentegi, Nako Brasi, Mami Dantegi, Nako Brasi, Nino Tegi, Nako Brasi. Nakoba yaga to sala basepe akobasi. Akoba yaga to sala epese akobasi. Akobasi. O bakomi ebele. Ebele basote ka ofele. Ofele zoto mabele. Mabele. Zala malembe. Malembe. O buvez de l'eau. Buvez pour avoir la force. Buvez la boisson. Buvez pour avoir les vitesses. Buvez le champagne. Buvez pour avoir les vitesses. Buvez les bières, buvez pour avoir les dreams. Buvez de l'eau, buvez pour avoir la force. Buvez la boisson, buvez pour avoir les vitesses. Buvez les champagnes, buvez pour avoir les karma. Yegogo dade, zogi ozali bouzo ba mama e. Yegogo dade, zogi ozali bouzo ba papa e. Yegogo dade, zogi ozali bouzo ba yaya e. Et Gogo Dade, Zogi Ozali Miné Nigeri, Ozali Miné Nigeri, Ogomi Moné Nigeri, Ngabe Moné Nigeri, Et Gogo Dade. Buvez de l'eau, buvez pour avoir la force. Buvez la boisson, buvez pour avoir les dreams. Buvez le champagne, buvez pour avoir le karma. Buvez de l'eau, buvez, je vais boire de l'eau. Buvez de l'eau, buvez, on va voir l'eau. Ekokina oyo ozalaki, ekokini, ekokina oyo ozalaki, ekokini, oko nzuluka, ekokina oyo ozalaki, ekokini, oko vieillir, ekokina oyo ozalaki, ekokini, oko gonda, ekokina oyo ozalaki, ekokini, oko mijalu, ekokina oyo ozalaki, ekokini, tika kuzoba wana, ekokina oyo ozalaki, ekokini. Aganda Mintegi, Nako Brasi, Baba Bentegi, Nako Brasi, Nina Bentegi, Nako Brasi, Mami Dantegi, Nako Brasi. Oh, Nako Brasi, Yaka Tosala Basepe, Nako Brasi. Oh, Nako Brasi, Tosala Basepe, Nako Brasi. Oh, Nako Brasi, Aganda Mintegi, Nako Brasi, Baba Bentegi, Nako Brasi, Mami Dantegi, Nako Brasi, Nino Tegi, Nako Brasi. Nakoba yaga to sala basepe akobasi. Akoba yaga to sala epese akobasi. Akobasi. O fami oyo, bazio aluvelo, bazio aluvelo, nafanda kana luvelo, nafanda kana luvelo, najala babie luvelo, nalala kana luvelo, baninga baninga luvelo, mwasitanga mwasa luvelo, natanda katela luvelo, bazio aluvelo. Baba oyo, bazina luvelo, baba oyo, babo tiba meme, nafala luvelo, nalala luvelo, baninga baninga luvelo, mwasa mwasa luvelo, mbeta mbeta luvelo.